Naïevi Sakabino, régime Kabila, Ezali Lissousouté. Il n'y a plus de régime à sauver. Il n'y a que la peau de Kabila qui reste à sauver. Plus Mikolozo le cas, plus il lui sera difficile de sauver sa peau. Et l'Okowana et Koko Kisama. Yamine, oye na lobaka na bino. Oyo nyoso bakena kuna ba médiocre dofe ya Kabila za kuna. Okay. Eko kisama te? Yango etikali kaka eloko moko ya suka oyo eko kisama. Tous les médiocres toko balayer bango pour un nouvel ordre politique oyo za koya. Eloko wana ya nouvel ordre politique bo palangana te. Bomona biloko boza komona ba aventure wana te. C'est passager mikolo oyo eza koya ezoleka. Donc nouvel ordre politique ezali koya. Boyoki ngai. Nouvel ordre politique ezali koya. Oh nyoso to balayer yango. Ezokende. Bobo kapasi moko te eloko moko. Oyo nyoso to lobaka. Ezali inspiration Saint-Esprit na Tshisekedi elongo bazolobisa. Amen. Po na yoki na kati na bino bamusu bakomi ko mwa malili bakomi ko mituna dute moko ezali te. Oyo nyoso to lobaki okokisama. Nyoso to lobaki etikali kaka mibale wana régime ezali susute atako bazali kosala mangungu. Pour le régime continuer, na po ya moto wana plus mikolo koleka ko sauver po na yete. Eloko wana eko kisama na répéter yango. Eloko mso eko kende na nzela wana nouvel ordre politique. Oyo nyoso bozali komona yo pouvoir ezali te. Pouvoir ezali te. Ezo le kanana yango bomi lengela po na nouvel ordre politique ezali koya. Amen. Toyo kanu. Oyo na kosenga na ba tunabiso ba pesa mwa mai aye moto no moto aza mwa kopo ngo to kabwani tozo prepare matinée politique mwa ya kafu kafu me wana nde to so so na pe maka musu me résumé oyo bozui ya mwa wana. Merci. Nous allons récupérer la RDC. Amen.